Madame Namabota Nabino, sur le Manaka, ya Canal Congo Télévision, Nanzela, Journal Télévisé, le Collé, ya Congo, na pesi bino banso, mbote. Tikato fungala sango na biso, nangamba politique mingi penza, nangambo ya Tata Mukonzi, Ecole Congo Démocratique, pona kwepisa na bino ete. Tata Mukonzi, Ecole Congo Démocratique, mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo, Azoma ki uta mkolo malobi luleki na ekolo Turki mingi peza na engumba Atalia. Wapi amimoni samaki na likita tope 3e edition ya forum diplomatique. Na jibaku yango mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo asimba ki yango pona kukuta na tata mkoza ekolo Turki. Ndeko Recep Tayyip Erdogan. Tozonga a na ekati ekolo Congo Démocratique pona kwepisa na bino ete elobeli ya lokola Congo ekitaki mkolo mileki na balabala nguma mokonzi Kinshasa pona kozwa makanisi ya bayimboka na kozwa makanisi ya bayimboka na ndenge mwana mboka Jean-Jacques Mamba atiki ekolo Congo Démocratique akei na ngambo ya Corne Nanga pona kosimba mandoki tolanda bango na Elobeli ya Olivier Longongo. Azalaki molobeli ya bana ekolo Congo Démocratique ngambo ya Assemblée Nationale. Lelo oyo akei na ngambo ya Corne Nanga mpona kobundisa Congo Démocratique na lisanga ya bango ya batomboki okumbwa Alliance du Fleuve Congo AFC obokuse. Yena ni Jean-Jacques Mamba oyo RDC esali mingi mpona ye. Naboye bana ya Kinshasa bakanisi nini mpona yango yoka lokole. Vraiment ezo sala pasi pe mawa oyoka basango ya bongo mwana mboka atrae mboka na ye pona bentere quelconque andima aske ndeko na ye akufa pona juste bentere personnel. Alors eloko ya bongo eza bien te pe mutu ya bongo esengeli biso pe to renier ye ndenge ye pe a renier mboka donc azo mérite amour na bibi société pour ça considérer le col à ennemi. Bon, il conditionne personnellement esa malamuté. Alors ba réaction là esa malamuté. Mais to senga na gouvernement na biso. Ba ko ka ko miser mbongo kona armée. Ba mekana ko revoir budget ya armée. Parce que les autres hommes ont trahison et ils ont une carte à armée na biso. Ya solo, le boko oyo eleisayo, babwa ke la kayango soite, lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toko bakaka na ngambo ya politique ekolo Congo Démocratique pona koyisa na binote. Sima ya kolukaluka, sima ya lobby loleki, mwana boka firme vonde o azali bongo procureur général près la cour de cassation a ABC été Kondo Sherbin, aucun des ministres ya kala ya transport ye a mi bomaki tola na bolai wasango ministre ya kala ya transport pe des enclavements Kondo Sherbin okende oyo kino le lonzo te ye ezo mi bongo nanda ko ya malili ya l'hôpital la cinquantenaire a mi bomaki maloba mayi mabimaki mukolo mwa lelo na munoko ya mwana mboka firme mvonde oyo azali bongo procureur général près la cour de cassation tango azoki maloba liboso ba panzi sango mukolo mwa lelo ya le 29 février 2024 Bosimbe te Kondo Sherbin okende oyo azalaki bongo mulobeli. Tope porte-parole la linguma politique bengami ensemble pour la République. Ya mwana mboka Moïse Katumbi ye akufaki mokola le 13 juillet 2023. Wapi nzoto ya ye ezwamaki na mutuka ya Land Cruiser na nzela ya Poalo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika bongo sango na ngama politique pona koyebisa na bino te uta lobi loleki. Tosi la kokota na sanza ya misato oyo ezalaka mingi mpenza sanza ya bamama mpona koyebisa na bino te elobeli ya lokola ya Congo ekitaki nsima ya lobi loleki na balabala nguma mokonzi Kinshasa mpona kozwa makanisi ya bamama lolenge bazali kokanisa na ntina ya sanza na bango tolanda bolai bwasango na elobeli ya Lola Kinyamba. Elobeli ya lokole ya Congo ekitaki mokolo mwa lelo na balabala nguma mokonzi Kinshasa mpona kotuna na bamama nini bazali kokanisa ya kosala na tina ya sanza na bango yoka ndenge babetaki lokole mpona koloba boye mpona ngai ndenge baninga bazosufre toza na droit ya kofete te soki mpenza oyo tomonaka na bilili eza kaka ndenge wana tofeta tozwaka pe eloko te papa
ba fête wana ba makambo a papa baninga bazo souffrir bazo lela kuna otoyo eh ba moko bo basala fête eza kitoko teza lokwa toza souci ya baninga te taza kana mingi ya kolobate ba fête ya ko to fête ka yemela biso ka ba dépense biso ka na moment oyo ndenge mboko ezo kende papa toza droit ba fête na mboko ete pour le moment na mboka oyo na ta oyo eza ta o fête te parce que parti moko ya mboka toza na matanga toza na ba problème baninga bana kimia te ma bebele bele do baninga bana passe biso toza na droite ya koseka ya kotambola bon babilo ko pe to luka mwa to fete mbongo pe mona na te passe eza sunde makasi to ya souffrance e baksa milisusu to dollar eza likolo siko to ko luka to fete kuna banda ka bato ko na ba 5 mois mamba osale zebele mamba bana classe to ya dollar kuna zo tungisa biso fen mo to yeba ndenga ko futa manda ko tepo to dollar to zo yeba te to na droit au fete te esengo eza te to ne sengo te parce que parti moko ya nzote eza la passe sto parti mususu eko za ne sengo ndeni sa ka bona est ce kuna za parti moko na biso ya nzoto eza malade eza na ba difficulté eza ma mbembele au moins to fete eza te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Bona koboya tope ko telemera mai mazali ko lekana munyele ko Congo démocratique wapi bana ekolo Congo démocratique bazali ko kufande etinda ki bana Congo ba bazwami na bikolo ba pa yapona ko tambola eleka ki boni boni Fleury Mbenga abeti lokole bana ya Congo démocratique ba tremi mbala oyo pona likambetali mboka na bango ndakisa bato oyo bozali ko mono ezali bana ya Congo démocratique ba bazwami na ekolo ya Oncle Sam mokili ya America Kotala makambo manso me mazali koleka awa na Congo démocratique bana mboka batelemi bana mboka batelemi kino bakomi nesika oyo bandeko baye balingaki kosala réunion na bango bana ya Congo démocratique babandi koyemba nzembo oyo etiaki bango mal à l'aise yo kandiembo bayembaki o Congo yo bayana sase o Congo Mindele ba kokite, mbala moko, mwana na mwana bendana. Mindele ba kimi, ba kokiko supporte ko lela ya bana ya Congo démocratique ite. Ya solo, kaka ndenge bo kimi bana ya Congo démocratique na mboka na bino, kaka ndenge moko bo kokima na este ya Congo. Na bino na M23 na Paul Kagame, bo kokima mboka oyo. Kotala pebi bundele oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asombi elongo na mampinga oyo batre mingu ipona kobundela mboka tokanisi te banguna ya Congo démocratique bakopaka tambangu moto na moto kozonga nesika utaki lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tozonga na ekolo Congo démocratique mingi pezana ngumba mukonzi Kinshasa pona ko tsala binete Bavande ya quartier Harare, mingi peza na commune na sele bazali kolela pinzoli omiso pamba te, mayo bazali kosalela ezali peza ya malamu te. Tola na bolebo sango na elobelia, Leticia Bile Pope, Héritier Tubilando. Mayi ya petwa na quartier Harare, commune na sele kuma penza libaku pona kozwa mayi ya petwa ya malamu. Talatina kamera ya journal televize lokole ya Congo ekitaki pona kosolola na bana ya Harare na tina likambo yango. Na yango toyo kabango ndenge babeti lokole wa mingi kotala kotoyo model toujours vivre ezama passe malgré tout ça bakambia quartier mais on a fait tout pour na kotoyo pour na koluka kobongisa ko baka ba fulu po place bon mais ça capasi moi ko sa bilangeza te ba mama moi ba to kama ezate parce que ndele za mabe donc tout ça na moyen kutu ya ko vivre kotoyo malamu ezate Donc il y a un peu de mecs un peu biso population qu'on sensibilise bango boya na basaki tout ça boy poto luka kobongisa ne fisse que tous attendent là ya koneka pona ko kitana se ko to kapé mai na se boy za mo passe ko ba pompe ko to ezaté oui likambo mai maman les dit ça likambo monene mai ya komela na ya kosalela ceux que tous une oyo etali ya komela na misala ya ndaku ya kusukula eza penza té Et puis, ma ilokola, ba forage ye, bana mboka ba monike, kote ya biso moko, entreprise ya mboka na kotanga kombote,
et bazo sunga biso penza te ba pesa biso mai ba forage ye ba komi ko tcha ba forage mais ba forage mususu ezo répondre na ba norme te bisika ba dogo jongo za bisika ba toilette ya fortune ezalaki mais ba tu bazo sala kaka ba mai wana ezo ko belisa de poa. Et puis ceux qui te votent là, oh y'a mucho les gens qui t'a. Ils ont un problème, plein de microbes, chargés de microbes. Mais si kawana, maïmbou les bêtis, ma toilette, et fumwami, et zoko kita. Bakambi a régi de zo et sengel na buno, kosa la manso pour na kope sa et sengo et payabana a rare, basepe la poete, maï o eza petoate et koku komema bokono, lolenge na lolenge. Lokole ya Kongo. Ndakisa ya mbongwana. Na basango mususu msegeli kusimba ete likambo ya transport na kati ya Ngumbola. Mokonzi kishasa mingi pesa na kati ya Kolo Kongo Demokratik. Ezali kupesa bayimbo kapasi. Na boye bota la bilili biye. Mutu kaya keti. Ememi bongo batu. Tuku mibale. Pona kokende na zela ya bandundu. Bula na la bilili biye. Tambula na mokili omo na makambo na Republic Democratic di Congo makambo mosusu oye sale makana mboka oyo okokanese zali maboke to mise en scène zokande makambo ya solo awa tozali komona motuka ya catch yango wana liboso ezali kokende nzela ya bandundu kasiri kambo ya kokamu ezali ete mikumba oyo catch ememi eleki ndelo tala mikumba e mati ngomba lokola Kilimanjaro esuki wanate likolo ya ngomba bato bakokami lokola ntaba kokamwa na ekolo ya Felix Tshisekedi kasi tango batremisaki motuka oyo tala bato ndenge babande kobima lokola basoso na kati ya pulaye moko mibale misato minei mitano kokamwa ebele ya bato boye bamataki na keti moko somo pe mawa chauffeur alongoli bakiti na keti Ketch komi lokola cargo ya libumundunda etondisi bato na ndenge ya kosakana te. Na likolo kuna, bayaya bafandi na bango a l'aise lokola kute loko moko ezali te. Bandeko, bomo ya moto ezali sacré. Ata mituka ya kokende popo kabaka to bagata ezali te. Kasi ketch ya boye komeka komata te po awa kanangi moto ya kobika kozala te. Ndeko kolinga te ba memayo na motuka ya boye ata soki ezali ya ofele. Okoka milokola ntababo likolo ya marchandise kitoko te. Ketch memi 22 personnes ya solo. L'impossible n'est pas congolais. Kole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Tosu kisa sango na biso ya poko lelo na ngambo ya bite yu lopona kwa hibisa na binete. Bapanzi sango ya lokole ya Kongo bakita kiposo oyo na bite yu. Pona kotala lelenge baye kolibale kaka na tango ya bope mitompe rekreasyon. Nini basalaka? Tona ndabolewa sango na elobeli ya Pauline Mboyo. Koluka koye ba lolenge nini ba ye koliba kobika kana tango abope mitope rekreasyon boye bate. Bapandi sango batambilo laki na boko bitelo yenguma mokondi Kinshasa. Pona koye ba nini penza esunga kaba ye koli na tango ya rekreasyon. Mingi penza na mambi matali bilei. Wana tomona ki ebele ya ba mama. Kote kabilo kondenge na ndenge lokola bonbon biskuit pe mingi kati na bango ba mesana ko sala spaghetti pona kosunga ba yekoli na tango ya bopemi nde sala kite moko ya ba mama tali salolenge nini tope makoki nini azwaka pona ko sala spaghetti eye pona kosunga ba yekoli yoka lokole spaghetti na simba kango na wenze na simba ka 3 paquet na 1300 Bon, ce qui na lambi na tiaka huile na tekaka na se retrouva ka mwa mkemke ya bénéfice lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandeko balandi manaka ya canal Congo télévision mingi peza journal télévision lokole ya Congo na sango ende succès mais maso to lenga ki pona bino kazi soki basango ikomela ki bino ndako bozo msabongo matondo na Jules Olivier Longangu Bikela Oazaki na zela ya kamera na realization ezalaki bongo Dudu Mutiri elongo na Moro Nzambe na régie finale ezaki Bruno Nzinga na Dieu merci Kifu na komo na mabanso botika malamu ngala bino tokutane poso ezali koya boboto bonde kobolingo ombo kabini.